de Koto, une arène, arène en France, amour. On a le 25 novembre 2023. Farina, on a côté Lyon, on a cimetière. On est là-bas, on a vu surtout en Europe. Oh, Batikala en a poto. Bande Koulanga, tout Bruxelles. Toya en arène, en défense. On a vu ça, Farina, gouvernement français, le 25 novembre, musique est en a poto. Musique est zate. Mboka na biso toza la kato occupation, to lobby, boboma éducation, bozo boma pep, bolingi bo ako bebe sa jeunesse, oeza la kata poto. Le 25 novembre 2023, awa na défense monte kopela. Yango na eko lele la bande ko ba koufa la cimetière. Mona mobalo farira. Mona mobalo farira. Ifa koutana na papa Kimbangu. Il faut kutana na ba makila ya ba koko na biso ba makila ba ndeko na biso o eza kutanga mwana mobalo farira oyo zoluka yeba ke makile ko sopala awa na poto le 25 novembre na bele liba na bele liba ndeko na biso ba kenda ba loris la kongelelia ba malu preme ba jise katana ba neli bome ba totu bayaka poto bayebaka teke bakokundama awa na cimetière farira okokutana na moto na nzambe yoka sai tokoya te nana koki kobangisa moketi wako oketa okoma france te france yango ya batata na bino na bamama na bino bino moto mosala pari oyo bino moto mosala pari na ye komobilite mpo bajene ana 20 ans 30 ans 35 ans 40 ans c'est Kata, biso tout na défense le 25 novembre. Awa, commandez ça. Tamura moi mouke, awa na écoulé la bakoko. Na écoulé la bande pour la biso, au batika biso, bakundami na mikili, yamindele. Farina, musique exate, musique exate la potote, ekoza la te, pekoza la kate, sokoza la tembe. Verset Kosanaki Awa, tous les combattants fantômes, Europe Mobimba, Bozomon a Palestine, la ba Israélien, ba Palestine, tout na mokim babarab, ba telemi, po bazo bombarde bango. Biso ba bomakabiso, ça fait 30 ans, moto o a telemi la kabiso azate, tomonata aide humanitaire mokol mokote, yo farira, lokolo zo lang ba mobali na yo, azolio ba visa, olobi kokor beta awe koyinda na arena commandez so zo beta arena bateke toza la France zo arena papa arena angwana toza la Paris na défense yangula na bande kulangai kuye awa kulelela bakoko na biso musique na pote ko beta kate musique ezate na beleli mvuluzi Kimbangu na beleli ba koko na biso tout bandeko tout ba kufaki na covid mama tata boye ba ke covid ezongi mwana bombana na katanaku makambo bozomona na Palestine yango ekoleka na arena na defense oya kotia makolo bokomona makambo bomona na noté bokomona apocalypse bokomona farira bitubo bizo to bundela double sexe na tozo bunela ki ekobo nayo tozo bunela orgueil nayo uto beta na Uganda Uganda botoli mabila ya mabila sahi uti na Uganda uto leka na Rwanda kubisaka oza soutenir na Paul Kagame gouvernement français ba pesi Rwanda 22 millions po ba bo makaba congolais le 25 novembre farira naza ko ebisa na ye naza na France nana kata Paris nana kata parico, nana kata cimetière, na kota ki na kata défense kuna, na eko lela, ba ndeko na nga to ba kundama na Europe, ezala na Londres, ezala na États-Unis, Canada, le 25 novembre, ba to tu ba kufa ba kubima. Boko mona apokalypse, to sepeli, po ba media international, ba lubira mboka na biso. France 24 yakawa, TF Zalakawa, CNN, BBC, Bokolana,
et bakobosa na guerre à Palestine en Israël et kotika la kakolubira makamba libération à Congo musique exacte le 25 novembre à on a Paris tous à la kata cimetière ya arena donc bande kuna ngai yaki pona kusaka yaki pona ko défendre Bitumba ma belle na biso to ko fiko bo ma bituma na biso te na otobuni bambou le belé wana mobali moko bo oya BBC ba jeune na Kinshasa ba lata ka segrete a komisi bango lokola ye double 7 siko linga ko baby sa ba jeune bazana poto o le batanga ba classe abazo ki sera biso musique na momo biso to la besoin musique est ce bomoni musicien Israël ay ko beta na arena musicien palestinien ay ko beta na arena musicien ya Ukraine ay ko beta na arena biso to loba awa musique ko beta te farira okukutana ezala ba sécuriser yo lok ba sécuriser yo na gare de Lyon na Mercier mais o kaki lokwa ba comprendre yango te to sa ko c'est Emmanuel Macron okozala humilié Emmanuel Macron lokozo tia teme na diaspora mokola no kotia ba avion na yo ebele o refoulé biso tout na kata république ya Congo kuna toza ko sa Marie Le Pen toza ko sa ministre ya intérieur ya France toza ko sa premier ministre ya France musique ezate lokola lobte ya liboso te to koto poni kote ya milimo pa ibangwa bazali et pa ibangwa bazali bande ko ngai boye ba ke tala bino bozo mona wana ba wa ba eli ao ba te ko toto tangi ba ko fo bazali ao tozo bele la milimo wana ya bokoko Bome mafari la kende akufa akufa tozana tina na ye moko tola tina na ite parce que pourquoi parce que azali mutoyo asali la démon vous rendez compte mobali ya comment moi si c'est un esprit démoniaque ya on to lubike awa limo nyoso ifandi ya wala na cimetière oyo ke ta jour wana ya le 25 soka check a check ke na jour wana ya le 25 Boya pour soyer, par l'Ossi à Sassa, par l'Oris la Congolaise, par Jig Mafoua, tout au bel et la Bino, Botala ni Kambo Oyo, Botala ni Kambo Oyo, vraiment, le 25 novembre, tout si là, tout tumba, yako tumba, tout zikisa, yako zikisa, ba dekolangai, na leni, na lali, voilà, na lali na se, Fari la nana cimetière, mona mobalo nazana cimetière, mili moi bakoko nanga bozo kangai. Papa Kimbangu zo kangai. Arma Tungulo zako yo kangai. Bozo wa Farira kende. Mwona mobalo ifa kufa. Mwona mobalo ifa disparaître. Biso tozole la pri de 16 millions de morts. Bakoko na biso. Nazana cimetière. Place milimo wa bakoko ivandi. Farira ifa kufa. Mwona mobalo ifa kende. A disparaître. Nazako bele la papa Kimbangu. Milimo tu ya bakongole. Oui, lali awa na ba cimetière na eko saka po balobi les morts sont morts mais ba mort ba yo kaka bande ko la biso batanga makate ba okufa na poto lelo ba kufi po mboka na biso koma na maboka bapaya fari rifa kufa fari rifa kende na lali na cimetière mona mobalo de mona e fari la le 25 novembre ifa yoka fari rifa kende Farira ifa kufa. Farira. Oko mona milimo ba koko nangai. Farira oko disparaître. Oko mona makamo ba mona te. Nazawa na Paris na défense. Nazawa na Paris. Mbule yo kinga e beti. Mbule beti mbala moko. Mbule beti. Likwa koko nangai ba yo kinga e. Nazawa na Paris na arena. Na cimetière. Ba koko nangai ba yo. Farir au Kokoufa, le 25 novembre, Apocalypse, le 25 novembre, France et Kotumbama, le 25 novembre, et Kotika la histoire, na humanité, ma gêne, au besoin à Paris, dans le Baki d'Akoya, ma coco n'a pas répondre, n'aï, Zambé a répondre, n'aï, Baoki coller à la bisou, le 25 novembre, Farir au Kou disparaître, na zolo banayo, au Kou, yoke, PD Mokona Mokila Gadia Peuple. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu.
300 km pour naya ko défendre mabela ba koko na ngai arena yangolo arena yangolo ni arena yangolo le fessing tout et ko disparaître arena yango défense yango le 25 novembre et ko disparaître farira na kalisi commandant so merci na ba combattant fantôme. Merci na ba combattant fantôme. Merci na combattant fantôme. Bino tout bozala mokili mobimba. Mboule beti ba koko ba okibiso ba répondre biso ke toko gagné. Mutabangate. Na okilo lolaka Seigneur Dieu tout pour ça. Alobi mes fils bozami bali. Loko bo beleli bala na ngai. Bana bilaka papa ki manga lobi lokola bobele libana nango bakunda mala ba cimetière ya poto ba papa ngwanda bango tu batika na cimetière le 25 c'est l'apocalypse le na 10h bande ko tu bozala ba association bo senga sitting boko ma sitting wana bande ko tu bozala ba association awa na France boko mela policia ya nater ba mail continue ba mail botinda ba mail botinda ba mail na préfecture nater botinda na mairie ya nater mbulango ebeti victoire bandeko toza obligé victoire waya mboyo wana fukami mbule bandi vraiment mbule en plein cimetière mbule bandi donc ok merci victoire. merci ok merci bandi langai ok tokati mbule bandi. Que Dieu vous bénisse.